Amen. Amen. Amen, brother. Amen. Amen, brother. Amen. Amen, brother. Journée wana yole kana makasi. Amen bota. Amen. Makomi masanto zali kotatu na maete. Bazela ezali. Nzela mususu ata kofi akana mamoko ya mabele kulikrate. Amen bota. Amen. Nzela wana ezali nzela liloba. Nzela wana ezali nzela ya kule. Nzela wana ezali nzela oyo bato bakozwa izingu na izingu. Amen bota. Amen. Toko za makomi mke na Esaïe sapana Esaïe 35 verset 8.
Amen libota. Amen. Amen mapula mina tata. Amen. Tokotanga na mukanda ya Esaïe chapitre 35 verset 8 tokotanga na koma tumasiana na sala. Amen. Balabala ekozala wana nzela penza ekobyanga mayete nzela na bule. Bawoyo na mbindo bakoleka wana te. Kasi ekozala pona bango batamboli ata bazoba penza bakotambola ata bazoba penza bakobunga wana te. Amen libota. Amen bapona mina tata. Amen. Nzela bazali kolekisa biso ezali nzela ya bule. Amen libota. Kozala bule ezali mutu oyo azali koluka boyenge bele na Nzambe. Amen libota. Mutu oyo azali kokima mabe. Mutu oyo azali komona mabe abele liboso na ye azali kokima yango kote abeta libakote liboso na Nzambe na ye. Amen libota. Olobite na nzela wana ata moto oyo azali soba, oyo azali kisengi, oyo azali na mayele te, soki akomi na nzela wana ifozo kososoli. Amen libota. Ezali na banzela ebele na mokili oyo bato bapasola banzela mpona kozwa mbongo, bato bapasola banzela mpona kozwa poso ya mokili, bato bapasola banzela mpona basala makambo nyonso bazali kosepela. Amen libota. Nzela oyo ya bule ezali nzela ekomema mutu ti na lola. Amen libota. Nzela ya bule ezali kosala principe ya Nzambe, kotika mabe kosala malamu. Soki yo ozali kosala mabe yeba ete okokota na nzela ya bule te nzela ya bule ekobunga yo liboso. Amen libota. Soki okosalelaka makambo ya mabe oyo ezali bato bazali kobeta na baku sosola ete okozwa nzela ya kitoko te. Soki okoki na nzela ya bolamu yeba ete Nzambe akotika yo te, Nzambe akopangola yo, Nzambe akosalela yo, Nzambe akopesa yo nyonso. Kote nyonso akonisaki ezali mpona baoyo bakozala bule. Amen libota. Awa ezali nzela ekopasola yo pokona ti na mokolo ya suka ozwa bomoi bwa seko. Awa bakolakisa yo te lona pesa zwa kontak sala boye pozala na bozwimi ya mokili. Amen libota. Awa bazali kolakisa yo kaka ndenge nini ya yo kobongisa molimo na yo po mokolo akoya ayakutana na yo na nzela na ye pote yozala na bomoi bwa seko. Amen libota. Ata bazoba soki abongoli motema na ye anjimeli na esika oyo ayoki matoli ya tata alandisi yango asali principe na Nzambe akozala lobiko. Amen libota. Tozala bagogoi te, tozala bazoba te, tozala bato ya mayele pote toyeba nini tozali kosala. Mokolo ya suka tozwa libonza tokozwa ezali bomoi bwa seko. Amen libota. Nyonso ekozala mpona bana na Nzambe. Soki ozali kobanga yawe, soki ozali kosalela ye, yeba ete avantage ezali. Avantage ezali mpona baoyo bazali kotosa yawe. Avantage ezali mpona baoyo bazali kosalela yawe. Avantage ezali na baoyo bazali kobanga Nzambe. Amen libota. Zala pe na kati na baoyo bazali kozonga nsima te mpona bakufa, me zala na kati na baoyo bazali kokende liboso mpona kozwa vie eternele.
ndenge ntongo Paul azali koloba ete nabeta nzoto na ngai nakomisa yango mabe nazukisaka yango kote nga naganye Kristo parce amonaki ete chapeau ya gloire ezalaki liboso na ye nde na yango azalaki kopota mbango. Amen libota. Biso mpe tolanda baoyo babandaki liboso na biso na nzela oyo balandaki nzela ya boyengemene poto biso mpe tozwa bomoi bwa seko to esengo bazwaki biso mpe tozwa yango. Amen libota. Makambo moke oyo ezalaki exhortation na ntongo yawe nzambe asonga. Amen. Samtu na parquet on a salongo on a okimesa ikepe mozozo basima otika pe bulembo paste yebi itape za yebi ngomba tozokende soki okotala na dernière minute yawa na parc eza na niveau Bukavu ndenge bato bazokufa bamosi bit na kati ya parc okozwa idée te mais tout ça l'effort tout ça l'effort pour simbalela kona tata po tekimia Muzina mwenye nyonso, muzesa ikolo na se, mobate na bapate.